Avant de commencer, rassurez-vous que vous vous êtes déjà abonné à notre chaîne Kadiombo TV. Et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche des notifications et de commenter nos vidéos. Merci. Papa, maman, au Vandi na Royaume-Uni, topé aux Anandeko na Londres, pesa esango. Y a agence de fret, y a ba professionnel, y a ngoyo, avec des diplômes universitaires y a Royaume-Uni. Ben à Kinshasa, Tozan Avenue Bouburu numéro 9, Matongé 2, commune y a Kalamu, référence école Monseigneur Moke, Van Ezakoyananda en Angleterre, pour na kozwa biloko pe kotinda na Kinshasa. Kolina yo ya lolenge nyonso. Olingi otinda nini? Mutuka, vélo, carton, biloko ya kolia. Topé biloko yenda kumubimba. Kafret, otindi miliki et komi peba meli. Yo ozana nord, topé na sud ya Angleterre, ben mabiso na ba numéro oyo. Kafret, ezan Angleterre, si na Écosse. Kafret, esa la kape fête aérien. Pour plus d'infos, visitez notre site web na www.kafret.com. En même temps, quand on a déploré de manière na biso ya biso particulièrement ba congolais pour na monter mamabe bolanda na nous extrait ya garçon oyo to lakisa ki bino na vidéo mususu aolo banini pour na congolais tolanda ba africain nyon so babiki ba congolais ba linga rate bazala rabia na ba kamgune na ba beninois na ba to abidjan mais entre bango bendabika. Tant on a zara na Johannesburg na mona na aéroport, groupe ba congolais ba yara ko funda ba congolais musuzo ayi azonga ke depoto. Ba repérer congolais mo boya na ke depoto le ba ki funda na immigration botala tipona. Ola ndai bo chege ba papi na e. Il faut zara le putain. C'est incroyable. Ba futa ba mo pe mo côté. Ba pesa ba mo rien. Souci na mo ka po yo voyager, faut ke na mo na ba mo. Olo mi ba mo la ala ba tiki oleki. C'est incroyable. Bo tu kolanda. Mo ka sandinga uti koloba. Avec amertume. A expliqué depuis l'Outa Afrique du Sud, Haïti, Potokuna, a constaté que mon thème est mabé. N'a bouzobo to kotisa. To tika RDC, ba dirija kango na batu sans moralité. C'est-à-dire, ba kri tozo lancé. Ya batu ase. Agissement to kuminango. Ya bouzoba. Donc la société congolaise n'est plus dirigée par l'élite. Élite signifie que vous avez une licence, ton doctorat, non. Donc, nous avons présenté un athlète champion à Bissot. Pour que nous avons un cas où nous avons condamné à la salaire. Pour que nous avons un thème où nous avons un salaire, nous avons un bloqué RDC qui a été sous-souté pour se représenter, nous avons tranquille. Je vous présente monsieur Zatara Ilunga Mande. Zatara Ilunga Mande a botama na Kipushi le 12 mars 83. Très jeune a botami. Et donc à salaka athlétisme. Ah, on a lobby, so bobotika za tara ilunga bokoti bokumona ba image tango za ba poto na ba Afrique banini. Zatara asala ka marathon, asala ka pe semi marathon. Yenda ko expliquer biso ezanini. Ma Zatara na Jeux Olympiques azala ki porte drapeau aux Jeux Olympiques ya 2012 na Londres. Tel niveau même ki Congo na biso. Mais loko ba salaye na RDC même nzambe soki bobandi ko ganga nzambe nzambe parfois kanga rido ya salopo ayo kabiso te niveau ya mabe Zatara Mande Ilunga azala ki record ya semi marathon na Libreville na 2013 pona lokumu ya Congo. Zatara Ilunga Mande azala ki record man na semi-marathon ya Malabo na Guinée équatoriale na 2013. Il était 4 fois champion ya 20 km ya ville ya Kinshasa. 20 km mbangwe, 4 fois champion.
Ba journaliste ba lo bakate. Ba journaliste ya sport ba ningi ba sala lokola ba musicien. Ba journaliste ba s'intéressa kaka oh tu as vu les records de Messi et de Ronaldo. Mais histoire ya biso moko c'est un problème. Oh non, pardon. Zatara était champion du Congo na 10 000 mètres. Zatara Ilunga Mande était plusieurs fois na ba champion ba course sur route na France. Ba français ba respecta kaye. Na Londres atikala ba koma, il y a eu un champion ici. Na ba Libreville ba Guinée équatoriale banine ba yebe Zatara. En Afrique du Sud, tout le monde parle de lui sauf ici. Sauf ici. Et nous sommes tranquilles. Na zo invité ye to solana ye boyo kanenge ba salaka ye na banana na lisolo ba salaka ye na marathon ligue et championnat marathon na Maroc. Likabu basala kaye. Parce que son alobika nga moko, aloba aloba kabiloko, na zuya kiye lelo. To solo la to présenté athlète na biso plusieurs fois champion. Omoni makabu, abimi champion du monde de la boxe, bayambie na président Félix Tshisekedi. Mais mutu na biso awa, babundisa na façon moko rifale aza la chouchou na biso ba yambaye na président Kabila tanga zaki président ba yambaye na ba gouverneur Kimbuta ndenge bazaki ba gouverneur ba yambaye parce qu'il a fait beaucoup et pas na biso katanga esika toza ba natif ya kuna ba originaire ya kuna nani asola ka solo ya Mande Ilunga Zatara ba réaction moko ekomi ya na comprendre te moi venye moli chakuya ba kinwa tune mukatala. Non, il a fait l'honneur du Congo et du Katanga en particulier. Moi j'ai fait l'honneur du Congo et du Katanga en particulier. Mais comment est-ce que vous faites des choses? Natike la place pour Masolo et Koba. Bonjour. Bon, je me porte bien avec la santé, mais avec le travail que je me suis donné pendant un long moment, tout ne marche pas, donc là, ça va très mal. Moussala, Moutoisala, Alinga qui Moussala, Aza passionné dans Moussala, Aoki jamais au bébé sans Moussala Nae. Akulinga, par contre, Asala Moussala, na moment au Kata Moussala. Na atike la batu etika la histoire ya kolobake atika ki musala oyo alingaki mais ezakaka motema mabe ya Congo oyo balobaka chaque fois héritage ya congolais munene eza motema mabe nde esalike lelo donc nazo évoluer li sosote nazo kende liboso li sosote. Ezala kika mkolo moko mundele moko ayaka na stade. Monsieur Christian Delerue, ambassade de France nde amemaki ye na mission awa. Aye awa, nazaki na stade, ezaki na seminaire moko tozo sala, apesi test moko tozaki batu ebele. Ameki atalinga na gradin alobike eza anormal. Mutu alie depuis tongo te 15h, mena sali test oyo, azo kimande ngwana, mutu yo, aza normalité, aza champion munene. Kaka mukolo wana ake na ambassade de France asengilinga bourse ya 3 mois na France. Bafuta biloko nyoso ambassade de France bapesinga bourse wana ya 3 mois, bafutenga billet tout. Na komi kuna bapesinga ndako mutuka na la fin du mois bamande mwa kufuta ngai. Nde kaka mukolo wana koma ki c'était un ezalaki mukolo ya samedi, dimanche na kima nde malali boso na mona ne jezo kwea avant na kima munde la banja lobi mwana oyo ndenga zo sala malili ndenga wana eska kukima
mais ba donné départ après 1 km na Kenda. Na Kenda na Bima donc na beta même record ya 10 km wana ya Champi. Na gagna mundele andimate ba mindele nyonso na na reine ba ko mutala ah, muto wa uti wapi azo kima boye nini tout ça ndi na ko mo sala stage na mundele wana ko mo entraîner nga ko lakisa ala kisanga biloko ebele ala kisanga kiné ala kisanga koma ko développer vraiment ya un athlète je pense avant na RDC izana muto ya ibiko sala athlète pour na ko développer vitesse aérobique maximale azana noté. Et zanga moto ali boso ba forma na France na a développanga na eloko wana nde ayeko yebisanga oyo koli zonga et puis ozonga abenganga au moins 4 fois na France na kina sal ba stage wana ce qui fait en totalité au moins ba 12 mois ya ba stage wana na place wana na apprendre ki kiné na développement ya vitesse aérobique maximale nde ayebisinga ndenge na la kisio ezan malamu okende osalango na mboka na bino o apprendre bande ko na yo etitikana na kombo yo nde o apprendre ki bande ko na yo na oyo oyo utiko yokola na sina banda deja soki botali film moko le kaka na TV5 na film wana deja na bandaki na forma deja bana siko eloko isalaka mwaka ka mobulu eza mwa ba moyen financier moni kozwa bana ya mike il faut ko garantir vina bango ba prendra kinga une chose na bosa na kate na vina nga za mtu moko ayebisanga ke omoni soki ozui bana ya batu o tikeli bango ta ozui bango na bango ta nyonso batiki ba abandonner batiki ba makambo mususu ya kosala class na bango babande osala ba misala mo mususu batiki ba pesi yo confiance yo o lakisa bango musala. Il faut yo aussi ozongi c'est la bango confiance wana ozongi c'est la confiance wana ezanini eza koyeba ko protéger bana wana au lieu le ki c'est la bango temps na eloko moko kende liboso te pour no abandonner bango na katikati bana wana ndi lelo tozomona ba bachege bana lelo bakumi bakuluna eza bana mususu ba pesa batu moko confiance ba encadrer bango batik ba abandonner bango na nzela alors na yokola eloko wana ndi na mibatra ka ko loba ke bana on azo encadrer na encadrer bango pour que lobby atasu ki batiki athlétisme pour kima ba na prévenir à venir na bango ndio mona na projet wana na sala agriculture eza na kati na centre donc eza Karibu centre donc na cadre ya ya centre wana donc to proposa ki ko agriculture na élevage et loko wana ekosunga bana wana bazo sala bakoyokola babiloko mususu kuna na eo to na kobanda kotangisa kuna ko ki permettre bana wana après carrière ya na bango ya athlétisme bakoki kosala musasa la mususu ekoki ko aider bango na vie na bango. Souvenir nanga ya mabe na athlétisme nanga eza oya komona mboka na yo yo moko okuki ko bima na mboka oke libanda comme jeux olympiques de Londres oke libanda mboka na kenda ya Londres jem et il faut ko eba koza la porte tandar ya mboka o simbi bendele oke o representer mboka eza eloko ya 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 mukete donc eza mutu oyo ba honore na il faut ba honore ka evi na emo bimba na banzi awa tosala ba election ya comité olympique ya manda oeza na zala ki mutu oyo ba pona ki na ba sportif non so en général na kende ko representer pona voter président ya comité olympique pona ba discipline nyon so ko fondi donc elaki sinini et la kisike naza na charge moko na devoir naza na devoir moko oyo ba pesinga o na koki ko salela mboka ndio na sala ka chaque jour mais komona ngana nyoso na sala bo sala voyage moko boye batiki boke o semi débrier yo moko total ba voyage ebele na sala ya kokende manan même ba course yo tozolo ba na gagner o yere na zui ba médaille d'or na futinga moko biye o futa biye yo moko o ke kunyo gagner ero ye kaka mbongo na yo muke wana gagner wana
il faut bimisa puisque bon na expliquer en quoi ça m'a bêté il faut jouer puisque ça bon gagné il faut yeba journaliste yaye il faut opesa ye mwandambo baninga na yo il faut moi moko boy na moi muke wana donc se retrouver na main vide puisque osa encadré té osa prise en charge té par mboka na yo or pour que o deve o évolue o koma mutu ya munene makasi il faut osa l'encadrer il faut bakengela yo osa na batu bazo oya kambi oyo akambi oyo akambi otikali libre ndoko koma mu niveau ya kozo wa médaille d'or na niveau ya Jeux na ba Jeux Olympiques ce qui moni ba bold bazo gagner ndengo na lelo ti lelo depuis to banda to tika kozwa ta médaille moko même ya pamba ni bronze ni médaille ya nini to tika la kozwa ngote pona nini at bozwa exemple comme yangai na mataki na makataki na ba force na ba effort yanga ya ba étranger na ba étranger na évolué ndengo na mena komi place moko na suki nde oyo nazomona na ba sportif nyoso ya Congo athlete na na ndenge na ye amati alakisi performance na ye mais comme ya suki au lieu kende likolo akoma okende boy era zokende boye encadrement ezate asali nini découragement et comme ya sali nini achité akomi o bwana nani a voyageaki asa bota la baninga nyoso oyo to kenda poto plusieurs fois bazonga na Congo te to kenda ki Jeux Olympiques na président oyo bazolo ba président Akimi bozo mona encadreur technique Akimi ozo mona muto asia komi papa asia komi na encadreur asia komi na ba 60 quelque mais atikali tozonga mengai bato bele bayaka pona na kima na mboka na tikala kaka kuna mais nazalaki na devoir moko na yokola na ba France ya agence de fret ya ba professionnel ya ngoyo bande ko nanga nyonso bo zakuna na Europe nous sommes sérieux ndenge moko agence ya fret ka Frex ezali sérieuse awa tozali na matonge na matonge awa tozali na avenue Buburu numéro 9 soki otinde eloko ekomaka yango ese komi donc batu biloko na bango basako ya ko retirer faites confiance à Cafrec je n'ai jamais vu ça dans une agence depuis que je fais des tours une cliente qui se repose un soleil ardent comme nous sommes sous le tropique on commence à servir à ta sucré à zomela en attendant na stock eze belé na kati ba mimisele colina ye Cafrec pardon visitez notre site web na www.cafrec.com ngaya koloba kene ifo na zonga na mboka na lakisa musala wana ndelo kwesala na kima soki butuni batu ebele bakokama oyo zonga kawa na mboka pona nini ozonga mboka oweza nini mena zalaka na devoir moko pona mboka na nga nasalela mboka na nga na lakisa oyo na yokolaki na libanda mekokuta na siko na mboka na biso oyo na tia maboko donc mboka ebloka ngai na fason nyonso ole pesa ngali maboko etia ngali boko na lakisa ta oyo na kokiko lakisa oyo na yokolaki na za bloqué totalement okendo sala mwa boye o encadrer bana bana o ko encadrer bakokiko kosunga bango te pourvu que aussi la kaka bolinga ko sala mwa boye donc on bloque bako bloqué façon nyoso omoni lelo tozo regretter même lelo na media lelo media lelo ezo accompagner bisote ozo mona bazolo bela na television babilo kwa batu mususu bakola kisaba image ya Bakar Lewis mais soki otuni nga soki otuni ba français ou soit ba belge ou soki botuni ba d'Angleterre bakoki ko yebisa bino biographie na nga mobimba ndenge na banda na ndenge na nani soki okoti na internet bato ba mboka mosusu nde bazo expliquer histoire ya lelo ba pays nyonso ya Afrique soki ba moni RDC eza ilonga mande bato bazo senga na ba mboka mosusu nga pesa programme ya entraînement comment est-ce que bato ba bima Brazzaville ba ya awa pona na pesa entraînement bato bazo tianga eliki ya wana siko yo mboka na biso c'est un problème
azaka kamboka na biso d'abord bato oyo bazo kamba discipline wana ifale bati angali boku wana mina na kominde muto oyo ya kofina wana bazo fina ka ngai te bazo fina siko nde mboka bisi ngana za mulaki sina yokola kina by effort oya by effort muke ya mboka na oya liba ngai nde na kokomi mulai na ngai basu tenina koma mulaki si ya kolakisa pour que lobby tozana na batu ya mutuya batile to ba kuki ko kende ko kima na bazui medaille na jeux olympiques boko ndima mutu nini boko tima mutu mundela si alakisi mutu na bino alakisi ye musala siko bino ndi il faut bo pesa ya puis que mundela bimisa mbongo pona alakisa mutu na bino bino ndi il faut bo tia siko maboko bo sunga mutu na bino bo tia ile boko bo encourager ye pourvu que bo zana na batu ya mutu ya pona kukima me ngande na komi lelo mutu oyo ya ko osala eloko boye bacheli bambe o tia ile boko le boye o boye bi ndeke politike ma biloko eme e sala maka donc ah mwana wana eza boye boye mais makambo eza na se oyo bazo sala wana eza na se pour vu que mutu asira or batlete awa babenga na uchi wa koloje 3 mois batlete ya Goma bawo ba uchi ukima marathon ya Kigali de la paix uchi oleka na juin awa bavande pa ina ngai na formé bango pendant tout bakendeki na Kigali bakendeki na Kigali na Kigali wana bake garçon wana bawe na nani ndenga kima ki abattre même na record na ye asali 2h34 o atikala ko sala te bana bakei nazo la ki sa bango d'abord comment kolia sapato nini akolata eza biloko na yoko le ngana yoko leke mutu ake formation ya 2 semaines quelque part ba pesier brevet non ngana za mutu na ke 3 mois na sali formation na mutu aza expert na vandi ke na vandi na ye moko na za na ye chaque jour donc oya ye nde oya transmettre na kati nanga mais pour que loko wana ezala na mutu ya nini ezala e vivre ezala na continuité wana il faut uta epa ya banani ya ba Congolais tika mutema mabe tozana na bolingo wana ndeko kiko sala lelo ke tokende musika tala lelo batu nyoso bayebi ole kap ndani attention wana mututele tala mututele siko mututele bino ba Congolais bozo sala nini pona bo accompagnerie ole bo cheli boko donc nazot ukomona na vandi na lobi o baba ndeko yebisa ngasha kozonga mboka wana te bakoloka yo soki zongi mboka wana bakotia donc ere nazo na chambre na Londres bayebisinga mwana yo kabiso moni place ozo zonga bakonyata yo mfaso moko eza eloko nazo mona mais quelque part nazo regreter choix na ngate mais naebi o toki kosala eza koloba ko faire comprendre biso ba Congolais comment est-ce que les lobes batunyoso ba komo kima il faut ka kende poto sportif nyoso bazokini na zaba na ibande ko nangao ya Brazzaville ba kima na tila ko mona ta moko azana ba projet mema kende ukima na poto bango na bazokima ya Cameroun bazokima mais Congolais soki amoni kaka mwinda ya poto na competition amoni yango te akimi eza eloko ko kiwe pesa biso conseil Mateya to changer bizaleli to valoriser bao ya biso comme bailunga mande baoyo ba gariki kaya ba ndeko na biso auti kozoa medaille ya box ba basketeur na biso ba auti kozoa medaille avant-hier na Angola to valoriser bango pona baki malobite to valoriser bango ko valoriser bango eza ndenge nini na ko ki opesa exemple na ministère ya sport na président Félix Tshisekedi oya biso lelo tozana ye lelo tozo mona ndenge na kenda ka France asala ka ndenge nini athlète ba pesa ka ye mbongo kaka era zo kende competition te ba athlète o basi ba mati comme ba ilunga mande basale la bango nini ba pesa ka bango ba bourse eza kaka kende azala libanda te ba pesa ye bourse azana pays na bango bourse wana ezo zala nini ezo kutala na mutu wana zo zwa mwa quelque chose na zo zwa ba formation
na kati ya mboka na bankadrer na ye bazo landela ye kolia na ye kosala ba entraînement na ane mobimba wana akoki kopona na ba na ndenge bopesa ke bursa so, asale ta sorti mibale ya kokendo sala formation par exemple na Kenya na nana ki akutani ata par da 2 mois 3 mois eza protégé wana athlète za protégé siko soki tokomi kaka na bizaleli wana ya mbongo ebimi ka jour ya compétition mbongo wana ekzanin ekomi détourné mbongo wana athlète bafuta kaye azana amona kata bordero ya pei na yete athlète bafuta kaye na papier duplicateur mbongo ne bimaki ebite ezana compte bancaire te donc mutu bazo futa ye d'abord sur le papier duplicateur na mbongo wana ebimi ebimi pona événement événement wana bo bimisi yango pona nini athlète azana niveau te boki comme si boki ko bwaka ye na moto tozwi médaille te boko mo kolela oh tozwa ka médaille te soki bozongi makambo ne salini esidi ok mande makambo esidi tosili si pe wana tokoya ko sala na émission mibale tomona na terrain ndenge oza koso présent oza sala makambo nayo et puis soki oza na ba image mosusu ya ba course que sala sala ou apprêter. Nous allons présenter. Merci beaucoup. Merci, je vous. C'est à moi de vous remercier. Bouti Kolanda, champion du Congo et athlétisme, champion en Afrique, champion en Europe, champion partout à Tambola, a gagné ma médaille. Mais seulement ici, dans la République, nous avons des papiers au poité. Pour la nini, oise quoi yemba, si j'aime chanter, mon thème à ma bé. Et t'es abisso. Pa mama ovandi na Royaume-Uni, tope ozana ndeko na Londres, pesa esango, ya agence de fret ya ba professionnel ya ngoyo, avec des diplômes universitaires ya Royaume-Uni. Pe na Kinshasa, tozana avenue Buburu numéro 9, Matonge 2, commune ya Kalamu, référence école Monseigneur Moke, Van Ezako Yananda en Angleterre, pour na kozwa biloko pe kotinda na Kinshasa. Kolina yo ya lolenge nyonso. Olingi otinda nini? Mutuka, vélo, carton, biloko ya kolia, tope biloko ya ndako mobimba. Kafret, otindi miliki, ekomi pe ba meli. Yo ozana nord, tope na sud ya Angleterre, benga biso na ba numéro oyo. Kafret, eza na Angleterre, si na Écosse. Kafret, eza la kape fête aérienne. Pour plus d'infos, visitez notre site web na www.kafret.com.